nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu, tokoti na mobu ya sika oyo tobengi 2025 oyo ezali ke tosengi motu nyonso biso bacroyant ya Tata Simon Kimbangu tomipesa na makambo misato: bolingo, mibeko mpe misala. Makambo wana nde ekolongisa biso. Bonzoto ezala moke, molimo elata biso, po Nzambe basalelaka ye. Biso tolingi misala oyo batikelaki biso tokomisa yango na suka. Sala nini ya mingi ya botonga Yelusalemi? Kati na misala ya botongi Yelusalemi, bolingo tolona mpe tobokola, tosala misala ya kitoko mpo ete Nzambe soki asepeli tozwi mapamboli. Sika nyonso ozali kobosana Yelusalemi te, ntango ezali ntango na biso. Soki otambolaki malamu na bambula eleki, kontinue bolamu wana. Soki totambolaki mabe, totika mabe, tosala malamu, lobiko emonana kati na biso. Mpo mpasi mpe eleki mingi, mikolo na biso ya kosambela toyebi yango, ntongo pokwa, kolandela mibeko na biso ya kosala ke makambo misato wana tosala yango mpo tolonga, mpo mpasi na biso esila. Tobosana te po ete likambo toza kozela eza ya monene oyo Nzambe abongisili mpo na biso, tosepela nango. Tosuwete bino nyonso nouvel an, année 2025 etambola malamu, moto nyonso asepela nango. Te yango tosengi na mokili mobimba totosa mpe tosalela, tolonga ndenge tosuwete. Bonne fête, etambola ndenge Nzambe alingi. Na kosilisa, nasengi libondeli. Tobondela. Tata Nzambe, Nkolo Yesu, Tata Molimo Santu, biso bana na yo toza na esengo ndenge okotisi biso na 2025. 2024 na bambula eleki tonyokwami, bitumba, kufa, maladi, nzala. Oyo ezala biso mapamboli, longisa biso, olongola biso bapasi. Liwa eleki mingi, kobela mpe eleki mingi, bitumba esila. Okotisi biso mobu ya sika, ezala ya mapamboli, bapasi na biso esila. Na nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu, amen. Bandimi bosepela,